doit mettre sur pied une... Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Clébois Original 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. 5 minutes à l'élo, Tozali Kolobelabino, actualité, Moko parce que l'élo, Tozali jeudi 23 décembre 2021, Lobi Tozala vendredi 24 décembre 2021 bien sûr. Donc Boyebi qui est président de la République pour la première fois, Banda Azwa Bokondi Ako Kende na les deux Kasai. Donc Ako Kende na les deux Kasai. Donc le lot Tozali Kolobelayango parce que Totiana Mutuna Bino, heureusement que président de la République a Kenda Kimbala mon côté. Troisième année Yango Ezo Kende. Donc Banda Azwa Bokondi Nano Akenda na province na été. Donc le lot to éviter ceux qui battu, il y a monté Mamabe, ceux qui bat Ndokia Congo, Bakolobani. Donc Banda a pouvoir. Tout le monde a tout belé, donc tango Azubo Kondi a Kokende. Nanu na province na ye ko remercier Bango, ndenge ba vota kende ba mais président de la République. Banda a pouvoir a kenda na Kasaïté. Pour vous dire que akoma ko boulé ba makambe belé azaki pe ko kina pe ko kenda ta donc tant azuka pouvoir première donc tourner na yango ke na Kasai mais akenda te pona ko éviter ka ba problème balinga yi ko traiter ya omonia ba mboka mso azo kende te na est kuna ba guerre za azo kende te azo kende ka na Kasai asali troisième année yango akenda même pas na mboka na ye donc na mboka na ye ko remercier bandeko na ye donc ilo nga nazo comprendre te Ekolo Mususu akoki ko finga Félix Antoine Tshisekedi akoki ko linga été ça peut passer mais baluba bino baluba bozwa pouvoir te babandai ko seka bino ke muluba bozwa jamais pouvoir lelo moi je trouve mal que lelo un muluba azala contre ndeko na ye muluba Félix Antoine Tshisekedi ata toujours loba makambo attributé donc ndeko na yo nanu ndeko na yo bino net il faut bocha bango bocha baluba il faut bocha na Félix Antoine Tshisekedi maboko poaza ndeko na bino nanu eza fierté na bino ya Kasai avant batu mususu ba ko tia parce que bon Kasai azaka congolais tolobite que donc baluba kaka mtu baza nani non président de la République azali président ya ba congolais nyoso ya ba Congo ya ba Swahili ya ba Ngala. Donc il y a battu surtout mais bino baluba il faut bochana ndeko na bino po à s'en sortir ba mona penza que bato babanda ikoloba ke o Félix Tshisekedi baluba bakoyi ko zo pouvoir te babandaki ko sala erreur mais moi je trouve que baluba mususu donc bazakomi kutu bango mutu bazako bebisa pouvoir ya Félix Antoine Tshisekedi soki muluba sali gaffe na pouvoir o ya Tshisekedi donc ezali au contenu du double infragata parce que à Kogi la gaffe il faut aider Ndekonaye à ça la mandat au Yamalam donc vraiment bah, préparatifs donc vont bon train donc directeur il y a cabinet à Zalagi déjà kuna l'automoni garde républicaine est commis donc masolo tout ezali kokende vraiment malamu po bayamba na ndenge longo bani bayamba ndekona bango na kati ya les deux Kasai donc vraiment to éviter ceux qui président de la République à Kendaki avant ceux qui bango le bani to éviter que ceux qui sikoyo ba ko créer les sous masolo nini parce que président de la République banda azwa pouvoir na kenda na Kasaïté donc batu bazali ko comprendre était que Félix Antoine Tshisekedi Chilombo Fachi Béton azwa ki mboka na biso par terre pour na ko longola système wa Kabili pour na ko longola ko changer mentalité à peuple congolais. Ils ont facilité. Ceux qui m'ont pendant 50 ans à Messanaki, Koyiba, à Messani, donc à Zumbongo, à l'État pour Atonganzela, à Liena Yango, Barosala et l'autre côté, mais il y a changé de mentalité, ça doit prendre du temps. Oh, bah, tout le monde va comprendre. Nazali ko l'examiner. Extrait, moko ya émission, moko télévisé, maman Nabuso, azali ko expliquer
mutu bazalaki na en face o azali motema mabe donc azaka mutu afayulu alamuka azali ko comprendre ete mama na biso expliquer ye penza malamu ndengi politique ya Félix Antoine Tshisekedi ezali ko kende vraiment pour azongi sa conscience na ye mais mutu na mona donc batwana balobaka na bango kama kampo balobaka kapona ko salir mboka na biso azoko seka donc bomona penza sourire jaune honnête mutu akoyi na vélo donc bino moko bolanda mama na biso ndenga expliquer penza donc ndoki o ya Congo oh ya vaine na kata plateau problème na yo eza faci alors na mon lokola o ya yo problème eza makambo ba débat politique te luka bisika moko soki faci eloko nini aleki ya yo ya famille na yo soki ndenge nini aussi lisango na ye poko ya na boye ce n'est plus intéressant faci Chilombo a démissionné pour la nini Chilombo dans quel état Chilombo oyozolo bawana d'ailleurs soko ba ikutu Chilombo ne la sinini okoboya kobenga ngo loka bino bozaka bato akanda bato ene okanisa ke Chilombo soko bengie akobima mwana Tshisekedi te mais Chilombo elakisi penza donc eloko moka mosuya soko yebaki kombo wana ndozo tanga ngote venant de toi bravo na sungayo na kobenge pe Chilombo lokwa yozo benga Chilombo oyozo mona wana etani na kutaki mboka na biso azana ba bonnes intentions azana ba idée kitoko pona mboka azana makambu nyonso ya bien mais bato ya kutaki bandoki oyo balongwaki te batikaki bandoki ya mike entre autres makambu lokwa bino donc bato azali bazana ba ramification ebele l'état asilisa nano a neutraliser asala ndenga déboulonner Kabili wana papa eza biliko kosala na disons na un jour te papa na un jour akosala makambu nyonso wana te il faut kozela étape par étape ndenge aza kokende aza na confiance mingi na bato apesi misala croyant que bato wana baza boye nzoka bato wana baza nano na ba mentalité oyo ya mabe wana siko l'état asilisa na bato wana ndenge aprometaki ba millionnaire tokokoma millionnaire na mboka papa na ngai ndenge alobi ke basoda bakolia bakosomba mituka bakozonga ndenge basoda bazalaki liboso mais na batraître na kati na bainfiltré na kati na bato mitema mabe wana pe motema mabe peza ki ndoki koloba motema mabe wana ezosalaki ndoki penza donc longola faci omonde munene faci azali omonde ngi oza muke siko kotisa na motema okosala crise cardiaque pour rien attention mbogele Orbino mo bolandi ezali pasi na mawana motema congolais oza koloba no kaka makambo po loba donc leki na TV ozoloba no parce que to komi na démocratie donc n'importe qui aye à lobby ba kokanga te aner ba kanga su te ba limusi on moni ke bato mususu ba komo kozwa donc liberté d'expression et comme libertinage mais c'est pas le cas donc vraiment bon moni penza ke maman na biso ndenga expliquer wana donc vous comprendre et puis na zotia la bino sous extrême mususu bon mona donc ndeko na biso kaka télévision et comme moni télévision za sous tendenge za ekala oyo lobby ba bakangi chaîne na mokonzi ya chaîne bakangi okena na siko télévision et comme place bato ba komi ko s'exprimer donc librement donc vraiment sans que ba msusu kutu ba komi ko sala ba dérapage ba komi kutu na ko finga bolanda donc toujours na kati ya émission télévisée ndenge ndeko na biso ba zongisie lusu na temps ba expliquer penza ndenge masolo ezali ko kende donc vraiment po bato mususu bazali ko sala semblant bazoye bate esika nini to witi président de la république ndenge nini azwaki mboka parce que bato mususu bazali ko comprendre était donc kisasa kala ezalaki donc ceux qui pour na ba 40 000 habitants siko to comme soki ba 17 millions donc lelo soki mai ezobimate banzela babiloko wana tu batio donc batio wana na ba installation électrique wana esalamaki po na bato kisasa bazalaki mokie siko bakoma ba millions tout ça il faut changer yango mais bato bazali ko comprendre te bazali ko kansa avec une baguette magique oyeka bumba la moko changer donc ezaneti ndako donc basali yango po na 3 personnes bino bokomi 100 personnes est-ce beaucoup vivre bien na kata ndako wana beaucoup vivre bien il faut donc ba pesa bino ndako musu bien il faut ba yesa ndako wana monene bino moko bolanda o ndeko na biso expliquer muto azalaki na kata plateau parce que azo comprendre était azo sala semblant de ne pas comprendre donc restez connectés sur 5 minutes avec César Ngadi on revient tout de suite na sala vraiment on a sala purification scientifique voilà parce que le bania et le bamina c'est tellement dangereux impropre à la consommation.
de manière décroissante. Voilà. Maman Chantal. Tika ba gros mot, intimidation. Mouiller le maillot. Voilà, Tokei. Il faut Batoubaïba. Tant qu'on a une lobby à Wawake, j'ai eu à condamner dès le début. Je n'ai jamais soutenu RAM. Pourquoi? Parce que premièrement, dans les Congolais, les Congolais ne sont pas subir et le RAM ils ont infligé dans la population. En tant que Congolais, na bouya eloko wana. Deuxièmement, maman Chantal a dit qu'on déformer population. Service à RAM dans la population va être service à RAM est géré par l'autorité RPTC. RPTC en sigle. Et l'Ingeloba, autorité de régulation de la poste et des téléphones. Service sur la RPTC en a deux tutelles. Deux tutelles. Je suis un journaliste, normalement, on a maîtrisé. Ancien journaliste. On a deux tutelles. On a président. Justement, il faut comprendre. On a présidence de la République. Comme Nina tutelle nae, na ministère il y a poste, téléphone et nouvelle technologie de l'information, peut-être un titre. Ça va à RPTC. On a deux tutelles. Donc, Makamouya Ramo, on a battu à gérer en RPTC. Donc, il faut retourner, mais je crois que au don Kassi, madame Lydia Oman. Bangonde va gérer Makamouya Ramo. Donc, ce n'est pas le régime, ce n'est pas nous, lui, le PES. Maman, je suis dans la place, il faut qu'on ait la rectification pour la population à comprendre bien Makamouya Ramo. Je pense que j'ai éclairé sur ça. Deuxièmement, il faut qu'il y ait un programme. Il y a gratuité de l'enseignement. Pour le lobby, quel est le service, quelle est l'amélioration d'un système d'éducation au maman, rien que n'a décrété gratuité de l'enseignement dans Mboka depuis 2019. Félix Tshisekedi a envoyé plus de 3 millions. Il y a ban sur Congo dans la classe. Aujourd'hui là, s'il faut que nous puissions la qualité enseignement, ça c'en est une autre chose, maman. D'abord, reconnaissons qu'il y a eu 3 millions d'enfants qui ne partaient pas à l'école. Aujourd'hui, ils ont droit à l'école. Ça, c'est déjà un peu, il faut d'abord reconnaître ça. Même la probité scientifique, l'honnêteté scientifique, intellectuelle, nous oblige à reconnaître ça. C'est déjà un geste de titan. Il faut applaudir le chef de l'État. Si vous parlez de la qualité, ça c'en est une autre chose. Ça, il faut le reconnaître. Maman Chantal, quand le chef de l'État n'a parlement, alors ça la nina je n'avais pas sous temps le chef de l'État ça la métier mais nous n'avons pas de noirs sous bobina mais la boye mbambe discours. Nous qui étions là dans la salle, le chef d'État n'a jamais condamné, il n'a jamais accusé un membre du gouvernement. Non, il faut bien faire l'usage du contenu. Il y a discours, il y a chef de l'État. C'était les discours sur l'état de l'État. On peut bien sur l'état de la nation. Le chef d'État a ressassé les différents points qui fâchent aux autres qui ont un problème. Alors, il a obligation de nous faire la restitution. Parce que c'est lui le gérant à Moka. Il nous fait la restitution en tant que son peuple. Alors, il y a une place et ça les boye. Mais place il y a le chef d'État à la politique au Kosa. À la politique, il y a un candidat en 2018 à cause de la population qui a comme président, n'a pas la boye, n'a pas Kabila, n'a 2 mois, n'a pas la constitution, n'a pas suspendre la constitution, n'a pas le parlement. Non, à cause du discours démagogique de Neti candidat en 2018, n'a pas dit dans la population. Non. Il a respecté la constitution. À cause du discours démagogique. Alors, ce qui marche, non, ce qui ne marche pas, ce n'est pas un dieu. Même aux États-Unis d'Amérique, tout n'est pas rose, maman. Même en France, même en Allemagne, tout n'est pas rose. Avant-hier, qui fusillait des salamis. J'ai dit, fusillait des salamis en Californie. 19 personnes sont mortes. Donc, même aux États-Unis, non, exemple la paix, il faut comprendre que même aux États-Unis, tout n'est pas rose. Il y a toujours un problème à Mickey. Oh, ils ont raté ça. Donc, c'était ça. Et puis, même à il faut connaître le chef d'État. Est-ce que le chef n'est négociateur dans le lobby? Est-ce que c'est le Parlement qui peut connaître au chef? Est-ce que le chef est devant le Parlement? Ça, c'est juste une manière pour Nakende. Parce que pour l'instant, on a un vol. En vol. Il faut au fond la mato au yoka. Population au la biso babelaka Alzheimer te, babelaka amnésie te,
population là ba yeli ndeko Denis c'est ça na o yo défendre awawa a soutenir chef de l'état kaka lobby avant-hier le la vie poste était a changé position a commis au mboka isa malade. Pourquoi depuis 2019 comme ndeko na yo patron dit c'est ça na ndime ko soni Félix Tshisekedi si avant-hier pourquoi le va na congolais que mboka maladie tuna wana c'est parce que Azela qui va poster comme ministre à Zuité, c'est parce que Azela comme mandataire à Zuité, mais à l'ongo à Monique, comme na kendela yé pas Tshisekedi na Zuité, or et pas Tshisekedi comme pesate. Tshisekedi a tchaka batouté parce que vous avez dit c'est ça non, parce que vous avez non. À côté parce que il faut amour na nous que osa na kati ya philosophie. Si vous plaît de Nazali siko la bino extrait bolandi bino moko bomoni vraiment na félicité de konabiso yo. Donc il y a eu de peste ndenga solo li penza expliquer jo wana penza donc atalise penza donc fara donc masolo eza boye donc parce que azo sala net mais azongi na kati temps. Donc nazali siko la bino extrait moko boye ancien président en Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo o ya loba donc vraiment batu oyo bazwa kana politique aye pour s'enrichir donc aza fa quoi na politique ba ya po okoma na la terre loba que nous sala donc ba business mususu politique ezali pour comment na mbongo te bo kabino moko Laurent Gbagbo oyo aloba vraiment à solo là vraiment kitoko. Celui qui veut être riche, il ne faut pas qu'il vienne faire la politique. Si quelqu'un fait la politique et qu'il devient riche, c'est qu'il est voleur. La politique n'est pas là pour enrichir les gens. En politique, on te donne les moyens pour que tu vives correctement, mais il y a un travail à faire. Si celui qui veut être riche, il fait des affaires. Il ne devient pas professeur, il ne devient pas journaliste, il ne devient pas caméraman, il ne devient pas homme politique. Ce n'est pas des métiers où on devient riche, ça. Ce n'est pas des métiers où on devient riche. Bino moko boito landa Laurent Gbagbo alobi makamba solo donc président azali vraiment président moko penza oyo alingaki Côte d'Ivoire alingaki mboka ne boyebika ba président onyo surtout bazala ba nationaliste oyebika ndenge basukaka donc bozo komona mboka na biso yuta musika botala kaka président otozalaki na ye donc na kotiela bino discours botala discours ya Kanambe pour la première fois na Nations Unies donc na nini ya sécurité ya Nations Unies a eu parole boyoka elobi na ye et puis na kotiela pe bino botala ndeko na ye Zoé Kanambe Zoé Kabila donc discours à Betty kuna na Katanga donc na Tanganyika pour comprendre penza que donc vraiment articulation na bango donc et l'obéli na bango ezaka ndenge moko bato wana bakoki kozala jamais ba congolais bakoki kozala jamais bandeko na biso bino moko bolanda donc vraiment ezakutu makambo ko expliquer bino te donc congolais akoki koloba boye donc restez connectés sur Clébois original 5 minutes avec ces angles de revient tout de suite. Où je prends la parole pour la première fois devant les conseils de sécurité. Je garde en mémoire la date historique du 24 janvier 2000, où son Excellence le Président M. Laurent Désiré Kabila, se fondant sur la résolution 1234 du 9 avril 1999 du Conseil, plaidait du haut de cette même tribune pour la fin de l'occupation d'une partie de notre territoire national par les armées d'agression du Rwanda, de l'Ouganda et du Burundi. Une année après cette adresse, la situation n'a pas changé malgré les nombreux efforts engagés. Bien au contraire, le conflit en République démocratique du Congo totalise déjà près de 3 ans et le bilan est extrêmement lourd. Les créer et les construire dès à présent. Nos populations sont en fait reconnues comme les plus dynamiques de la RDC. Et donc, aucune raison ne peut justifier qu'elles soient pauvres. Nous, les victimes des pesanteurs et nous devons conjurer. D'autre part, par une bataille contre toutes les dispositions qui sont révélateurs
contre-productif de notre victime, de notre vision du peuple. Honorable député, chers collègues, honorable président de l'Assemblée provinciale, nos engagements, compte tenu de tout ce qui précède, nous engageons de notre entrée en fonction à conclure avec vous le présent du peuple est contrat social donc vraiment Batouya Boye, est-ce que Bako va Congolais? Donc attaque tout au Kola na Kisasa te wita village, mais donc vraiment donc diction oyo eza ba Congolais te. Donc bino Bolandi Kanambe donc na Sony nande konaye et l'obligara ndenge moko. Donc il faut ma solo échanger. Mentalité à ba Congolais il faut changer. Botala ba yoki ke présence okende. Kasai botala ba masolo musuzu bando sala makuna ba bulo bomoneki na état donc discours ya état de la nation au présent le baki ba makamsusu il fallait sila misusu c'est sila qui me bazo livrer on a peuple te discours wana ezalaki bomoni discours au présent solo ba vérité pour ba discours mususu ya état de la nation to mona kanamba solo ba n'importe quoi mais présent solo ba makamba solo ce qui a solo lobby a solo ce qui ont marché te à lobby ils ont marché te mais azo luka solution botala lelo ba yoki que président de la république azo kende na Kasai botala ba travaux o evandaki botala bino mona zo lakisa bino na mutu azo commenter ngo ba komi ko bwaka ma belé na nzela donc ba activer ba travaux o ebandaki ko sala maté ezali passe na mawa bino moko bolanda na bilili. C'est vraiment regrettable dans le Kasaï parce qu'ils ont appris que le président arrive, il commence à faire du n'importe quoi, sable rouge. C'est vraiment regrettable. Partout, c'est toujours du sable rouge. Regardez. Regardez ce qu'ils sont en train de faire. Regardez à la veille. Ils veulent toujours voler l'argent du président et puis ils commencent à nous embrouiller inutilement. Monsieur le Président, nous vous disons qu'on n'a pas travaillé. Ils ont bouffé l'argent inutilement. Tout ce qu'ils sont en train de faire, c'est faux, Monsieur le Président. Nous vous disons que c'est faux. Ces gens-là bouffent l'argent inutilement, Monsieur le Président. Il faut les arrêter. C'est désagréable. Désagréable à voir. Ça, c'est la cathédrale, l'avenue cathédrale. Nous sommes très, très désolés de ce qui se passe. Après la pluie, hein, ils ont cru avoir fait quelque chose. Mais c'est comme si on se rendait à Kalambambouj. Mais nous sommes en ville. Nous sommes en ville. Fachi Batan, Mokozi Amboka, Tatu Aban, Udulumuka Sai, Sokini Nendei, Mayele Lwajisato, Sokini Lwajisato, Udibivi, Udibivi, Mwana Bitochi, Bitochi Biosue Malaba Meleleo, Bavaka Bakweza Kushibi, Bangata Kushua Bulaba Mwisi. Bino Bolandi, donc ils ont mentalité, donc ba fa quoi ba mesana ko yiba pendant 50 ans. Donc ba tikali nango ezaka kana kati ya njoto eza na kati na bango donc pour balongo la bango ango donc il faut IGF ezana musala makasi na président de la République donc batouana bazali kaka esprit wana ezali kaka ti lelo. Moi je connais l'attitude des voleurs. Retenez madame. Le vol, c'est tout d'abord un esprit. Et il y a un esprit frère qui marche avec les vols tous les jours. C'est les mensonges. Ils marchent ensemble. Vol et mensonge ensemble. Tout voleur, c'est un menteur. Tout voleur, c'est un menteur. Quand nous contrôlons, nous savons, les voleurs ne passent pas facilement aux aveugles. L'esprit que vous voyez dans les voleurs qui volent au marché central dans les sacs, que vous voyez dans les voleurs qui volent dans des maisons, c'est le même esprit que vous trouvez dans les voleurs qui sont gestionnaires publics, avec cravate ou à qui que ce soit. C'est le même esprit, même réaction. Ils sont des menteurs pour passer aux aveux, pour avouer, ils peuvent vous faire passer par des gymnastiques incroyables. C'est ça, les voleurs, c'est un menteur dès le départ. C'est deux esprits, les vols et les mensonges, qui marchent ensemble. Voilà ce que vous devez retenir, madame. Donc, pour nous,
quand les personnes que nous mettons en cause s'agitent, pour nous, nous trouvons que c'est normal. C'est vous qui mettez en doute ce que nous disons. Mais nous, c'est la même réaction que nous avons toutes les fois que nous avons affaire à ces gens, la même réaction. Donc, tout marqué pose na biso publicité, Kodia Simo ezali société oyo. Il y a ba diaspora oyo ba keina kin oyo vraiment to éviter ceux qui basala les sous nini pour congolais ne soit comme propriétaire ya banda kuna ba norme moko internationale. Donc vraiment tolingi to sabino que lundi prochain PDG directeur général à Rosalawana akoya ko expliquer makambo parce que batu mususu na kisasa bazo comprendre était pour ba fiti ba komi kokota parce que congolais a mesanaka na sali flat na sali terrasse tant masolo komi à niveau mususu. Donc, tu vas comprendre. Et là, on a expliqué, Kodia Simon, ils allaient côté ka terrain. Ils allaient net batumsu te ah bazana ba terrain moko kuna na côté moko boye ba teke yo moko mutu. Donc, on se débrouille. Mais Kodia Simon, ils allaient na programme immobilier. Ils allaient sur un programme immobilier. Ils allaient bazo teka banda côté ba kotonga quartier Mobimba. Donc, batongi il faut batala. Quartier oyo mayo kota ndenge nini électricité kota ndenge nini masolo kota ndenge nini il faut ba papier et belé parce que makambo ba sala kuna ezali pona ko désengorger Gombe kuna donc so zinda ko uzana besoin ya ba Gombe te makambo tu kozala kuna do biloko ba créer kuna ezo senga l'état et tia maboko ba papier musu il faut pas autorisation donc on a répété les bino que Kodia Simo ezali na programme immobilier ezate que ezo zo ba terrain ésotique là-bas, tout donc ça va que le yomoro débrouiller n'engo tongane. Non, ça n'a rien à voir. Donc pour battre, vas comprendre. Donc yango wana Kodia Simon DG nango a Rosala na émission en direct lundi à ko expliquer banamboka parce que confusion ils ont heureusement que batu oyo ba pesi confiance na Kodia Simon ba tikalika na confiance ceux qui ba lobi na mama kamabe bazali ko zonge la Kodia Simon a expliqué bango donc vraiment boyebi ba offre ezali mi balé ba offre ezali mi baye ya Noël o ezali ko kenda le 15 jusqu'au 3 janvier 2020 bazolongola bino ba droit o ya 400 o ya réservation ezali sous-souté puis offre mususu ezali po na batu ya États-Unis d'Amérique. Donc rendez-vous na batu bazana mi tuna misusu donc rendez-vous ezali lundi à partir à 21h émission en direct. Donc téléphone ouvert boroyoka DG a expliquer makambo soto zali pe na salon de coiffure na biso El Binto na Saint-Denis auto recommandaka bino salon ezaka moko awa na kati ya Paris donc El Binto bokei kuna ba kokata bino suki na ndenge penza ke okoti penza bakati coiffe bimi bato ba rêver que non mutu penza liami na ndenge moko avoué. Donc et puis bobo sanate CP la TV ezali décodeur oyo ya bana mboka décodeur oyo ezali ndenge moko na ba décodeur musute parce que wana eza mukie okoki voyager même na poche donc yango zu ezateke o tchangoka na ndako so ngo kende na Belgique même yango na États-Unis même yango partout dans le monde place internet eza au branché au tali masolo nao. Donc restez connectés sur Cléboa original 5 minutes avec César Ngali, on revient tout de suite. Kodia Simo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombokachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodia Simo, la meilleure adresse pour construire la vôtre.
Sepela TV et yena makambu ya sikali susu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. De retour sur le plateau, ils allaient 5 minutes, il y a version, il y a la musique, il y a l'Ibanda. Donc vraiment, ils allaient, il y a plateau Boyebi qui est aux alara lundi, mercredi, vendredi et permettra Binobo intervenir en direct. Bossa la analyse Nabino en direct en même temps Nabiso et à la musique, ils allaient vibration en Gaïmoko, Bossa Landé, bah commentaire. Lundi, tous allez vraiment en direct avec Kodia Simo, déjà Kodia Simo, il y a vraiment coupé ça, bah éclaircissement, na programme na bango. Immobilier. Donc, si tu allez collecter parce que tu as bitumba, tu as bitumba, na batu ya kanambe, tu as bitumba, na batu ya fayulu, bota la bino mo na collecter donc Minaku azalaki nakati tilelo azali bango batikalaka tilelo bayate nakati ya union sacrée baza toujours nakati ya PPRD donc Minaku azalaki boyebi azalaki mokonzi ya parlement donc na air penza ya kanambe ya umelaki tina suka donc Minaku déjà tant élection azali ko salama les salama ayebaki déjà boyoka makambo alobaki donc alobaki ke soki bakatani Chadar alekite donc pour na bango masolo et sili donc bayebi ndenge ba usukate ba donc azol ba pena ba bo imaginer ka keto katani pouvoir exact pour ba yebi makamni basali donc bayebi ki alobi penza ke soki biso tozui pouvoir te donc mambu masobele yango nozomona ke bakoyi ko tika jamais temps bo kabino moko mina ko bandoko loba avant l'élection tango donc Chadari a pesaki candidature donc ayeba ka ke so bazuite donc pour na bango ba bebi na bango. Que soient les sensibilités, les sentiments de chacun, c'est le régime. C'est Joseph Kabila Kabange, c'est Mzé, c'est toute cette démarche. Et donc nous devons travailler parce que si Ramazani perd, notre régime perd. Vous imaginez les conséquences pour la République. Et donc chacun doit réfléchir. Donc, binomo boto landa minaku ba abandaki koyeba ke soki ba lekite pona bango esili yango no moni tisikoyo do baza batu moko bakoki ko sepela na Félix Antoine Tshisekedi te na Fachi Beton te na makambo aye ko longola bango parce que bango batikaki bango liberté ya koyibaka mbongo. Donc yangwana tozali na bitumba 5 minutes biso tozala kawana kaka po to telemela bato wana pour comprendre que bato ba mesana iko yiba pendant 18 ans na 32 ans mobutu 50 ans ya kimuyibi ba kati yo siko est-ce que vraiment yo ko linga IGF yango moniki donc responsable IGF donc bazolinga ba barrer et on a président de la République ba bando linga ba barrer parce que yé mutaye na ba masolo parce que IGF ezalaki bandakala. Donc, pour boye baraki mboka na biso ezali mboka ya Papa Simon Kimbangu azali mboka na biso ezali ya Nzambe. Donc tozali kolakisa bino pour to sulisa bolanda batebele balanda te bolanda témoignage ya papa oyo azalaki na Simon Kimbangu. Donc bolanda témoignage bolanda makambo o papa alobi boko comprendre penza que pays na biso Simon Kimbangu azali muto akosakana te bino moko bolanda témoignage ya papa oyo sur Simon Kimbangu yamba mabota na mabota touti komona yo mokonzi abule ayambi yo pe toyeba masolo oyo omemeli biso bana na yo namemi masolo mingi te kombo na ngai Makasa Pierre moto avandaki na papa Simon Kimbangu esika moko na bloc depuis 1949-48 dans l'hôtel école centrale de Luabunga à Kondi Batiningai na bandeko kengela kaye mais ngai mon côté tous allés compagnie Misatu première compagnie deuxième compagnie et troisième compagnie ndenge bozaki na ba première compagnie deuxième troisième boyeba na kabino nyos toyeba na kate
toyebanite bino soka mosala ya soda mosala soda ngi toyeba obotama na mbula nini ngai nabotami na le 6 1928 mission catholique ya Bamanya Équateur. Osambela na lingomba nini? Nazali catholique tokwandenga na lubaka nazali catholique. Sikoyo oyeba papa Simon ndenge nini oyebaki ke Simon Kimbangu yeyo? Papa Simon nayebaki ete nayebi papa Simon na moninga na ngai Masamu na André yoyo azali na foto. Masamu na André yoyo azali na foto azali na buku. Nayebisa kenga bi papa André nazali kokengela moto moko la boloko kuna azali mokongo. André bi angi kenda kutuna ye mokongo la ya wapi na kei mokongo azali ka na tuni papa kombo na ngai Simon Kimbangu. Abaki papa loba a poser une question. Obi nana tuni kombo na ngai nani? Ngai na wangani deva papa. Zela na papa tozomo na photo bozali bino mine wapi yo e wapi Masamu na André? Ngai nazali mulai Masamu nazali mukuse. Bongo ba mama wana banani wana? Ba wana bazali baleki nzela ya Katanga. So donne musala na ye. Bazali garde pa na ye akobe anga yaka Pierre Moke yaka tolia pe abenisa ngai kombo Pierre Moke abenisa ngai asimi Pierre Fulama na kwa genou abela kombo ya tata ya mama ya Mulimu Santo Pierre Moke sala musana soda malamu kuiba te usali kuiba te kuboma moto te ukujonga na mboka na bino ukujonga mboka na bino kunikuta familia na nyozo tu bazali maluba ya papa ikokisame na jongi na mboka na ngai si musala soda na kuti familia na ngai nyoso na tango yebaka ke yende Simon Kimbangu makamu sini na par biloko ya kolia ozaki komona esko yoka lisusu asake mwa likamu sikuna uta mususu oyokaka omonaka ou bien oyoka na sango? Papa asali makamu simi bale epai na ngai na 1h ya butu akomaki na ndako na ngai akokoli akoti wana za na boloko azali na boloko me omoni yebo na bomoi na bomoi penza komi na ndako na ngai abingira bitokenda kutala bamba Emmanuel ngai na papa ere oyo babeti clairo ke tolala soko tubimi ere bas police militaire bakokanga biso ya bino tokenda Pierre Moke tokenda asiminga na loboko toleki na corps de garde ata mutuna moko te batuna bino banani bino bozomona bango me bango bazomona bino bazomona biso mona bango bango bazomona biso ni loko wana tokenga na yete na avenue circulaire numéro 5 na Kenya na ndako ya bamba Emmanuel 2h30 basisi tobimi tojongi te na croisement nzele ke na hôpital nzele ke na camp militaire nzele ke na BCK ngana tikali wala nazaki kobanga keso na tebe okanga ngai na basoda orke bakenga basoda te na kete na ndako na ngai na kango mpe na la tozali kokoba tozongi susu mwa moke sema okota mosala soda ndenge nini? Ngai nakoti mosala soda na 1946 ezali ba Belge nazalaki mobulu mingi na classe na mission catholique Bamanya 9 km de Mbandaka nazalaki mobulu mingi na classe moyebi ya ba pomme rouge moyebi ya ba kokote kobeta baninga bitumba yango flama kamazali ngai atinga mosala okoka te kombo be soda etan flama mpe mutakoloba azali te siko ntango bokomi na Lubumbashi na Elizabeth ville bakonzi nini oyo ya mindele osimba bakombo oyo bazalaki na bino comme bachef? Bazali ebele major Elias colonel Van Norbeck nde moto akumbaki mabele atina mouchoir ndenge tomona film ya Simon Kimbangu yo mpo ozalaka mokolo yango ntango bakezwa nzoto wana bazalaka wana azalaka ngai Masamu na nde na major Van Norbeck ntango bakundwaki bembe na ye. Donc bino mo boyi tolanda donc Congo na biso ezali Congo oyo ya Simon Kimbangu Congo na biso nzambe alingi yango na bomona masolo oyo eleka ya ba élection on dirait na ba pays moko civilisé parce que Kanamba ndimaki te aza soldat taki mbongo na ki muyibo ayiba biso ati alingaki ba pays oyo ya poto ekota te po asala o makamnyo surtout alingaki kosala mais
bomoni epesa na ba marque moko boy na nango andimaki penza ke tango be élection zoya na nango andimaki penza ke Félix Antoine Tshisekedi akoma présent. Ah, bato ba kondima ngo na basuka mais ezali masolo ya nzambe atali no mboka na biso po ebonga il faut Félix Antoine Tshisekedi nga na epsa bino ke soki to raté développement Congo na Félix Antoine Tshisekedi a masobele wana kaka to pesa mboka na biso to tiango sous tutelle ya ba français ya ba américain ya ba allemand ya ba anglais parce que soki to ebité soki to kosa sunini avec Félix Antoine Tshisekedi il faut esimba pe ekosimbaka. Donc vraiment to komi na suka ya émission na biso donc pour na ko conclure to zali ko beta sous c'était président de la République lobby le 24 vendredi donc à Rolia Noël Kuna donc azali na Kasai. Donc 3 ans yango ekokeli akenda kuna na Kasai te. Donc parce que soki kambala moka bandaki kaka ke Kasai ke kaka et pas bande kone baluba kuna na est ba guerre zo sala makenda kate bamboka mso zo kende te mais ndenge azali mutu moko azali ke stratège azali pe congolais kaka pona bana Kasai te azali président ya ba congolais nyo surtout 3 ans akenda kuna te. Il faut quand même akende et pas ya mboka na ye et pas ya bandeko na ye akende penza bakuta na bango. Donc vraiment vendredi 24 à Rosala kuna tokoyoka polémique ni soki bima heureusement qui accueilli après 3 ans. Donc ya wana tungeli là vraiment to beta c'était na visite oyo donc au président de la République à Okenda parti le vendredi 24 na le Kasai. Donc to komina suka émission na biso ndeka na lobaka. Je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. Donc bah remerciement na biso vraiment avant tout bandon boyebika ke toza na 4 ya 5 minutes toza na matanga mibale donc maman na biso putu de ya lolo na 4 à Bruxelles a kufelaki papa na ye donc tozali kozila ba programme nyo surtout to web sabino et puis tozali sous na maman na biso Thérèse Kamani na Suède a kufele mobali na ye donc ezali pasi na mawa na motema donc ba matanga mibale o tozali nango ezali yango wana. Donc tozali kopesa denka to banda ba remerciement na honorable Jean Moutala na kati ya Londres. Honorable Jean Moutala, merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi toujours na kati ya Londres. Tozali kopesa commando Chako merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi toujours na kati ya Londres. Tokopesa Jano Matundu merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tozongi na kati ya groupe na biso pour vraiment na kopesa ba félicitations na Shai Mokenge Shai wa balengela mon voisin Shai Mokenge Shai mobali ya mama na biso Chala Shai Mokenge Shai merci na surtout sala rapport na groupe PP na 5 minutes avec César Ngadi toujours na kati ya groupe tozali kopesa Babi Kisinga merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tokeyi sikoyo na kati ya Espagne pour na kopesa Beloti Mavungu vrai chéri Beloti Mavungu merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tokeyi na kati ya Suisse pour na kopesa mbote na Ambro Jenny Suisser merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tozongi awa na kati ya Paris pour na kopesa Angela de Paris de Montikil na kati ya Paris Angela de Paris merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Toko bosanate donc coach Jean-Gic Olwamba wana peut-être petit na rato za la rane to bularato do petit na coach mo yebi Jean-Gic Olwamba coach donc merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Donc ici on a kati ya Finlande pour na repesa le beau le boss na kati ya Finlande merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi parce que surtout tangi le beau le boss to ko sanate donc moninga na yeba kola donc na kombo ya Merlin Cano vient na biso Merlin Cano na kati ya Belgique merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tokeyi siko na kati ya Bundes pour na kopesa mama na biso Meta Binteza na kati ya Bundes merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tokotikala toujours na kati ya Bundes pour na kopesa Pedro Hans merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Cette fois-ci na kati ya Suède tozali kopesa Igwe Chef Béton merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Tozongi awa na kati ya France pour na kopesa le grand écrivain Jean-Louis Chimbalanga merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Totikali toujours na kati ya France pour na kopesa Jean-Marie Chibangu merci na surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi.
Tokei na kati Espagne pour nous sa Zaba de Zuba, maître Zaba de Zuba. Merci maître Zaba de Zuba. Nanyo surtout ça rapport na 5 minutes avec ses angadi. Toko Sukisa na kati Jobour pour nous sa mbote na Zoé Chilumba. Zoé Chilumba. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec ses angadi toujours na kati ya Afrique du Sud cette fois-ci na kati Cape Town tous allez ko pesa. José Bantessa, petit frère propre, José Bantessa. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Donc, c'est avec ces remerciements de José Bantessa que nous mettons fin à ces 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Cette émission a été réalisée par Willy Kunda. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bobo Sanate Kanambe Akozwa Masolo Nambuchu Pena Dikos. On doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Oui, bon, le Kamako, au salaire, au yuyo, aux amants, c'est vrai, au Tanakana, yo, du ventre.